bandeko batali esengo mingi ya koyeba biso bayike oyo boso ya betando ya bino mpo ya kolanda émission na biso ya mokolo nyonso ya minei na 19h30 oyo tobengi kombo sekele sekele oyo bino banso boyebi ezali émission moko oyo tozali kosala baanalyse ya moto nyonso mwana mboka Congo oyo asalaka mosala na domaine nyonso mbala oyo toyambi moko ya mwana mboka Congo oyo pe asala mosala emonana na miso ya bato pe bandima yango ye na mosala na ye baponaki ye nde kopona ami pona te mende bapona ye kopona yango wana lelo topesi lokumu epai na ye akoka koyebisa bino mai oyo ya bomba na motema na oyo ya salaki lokola mosala okati ya mboka na biso Congo yango lelo toyambi bongo oyo bino banso boyebi na kombo ya chef coutumier Papa Wemba le cours ya le grand maïs Papa Wemba mbote na yo ba liboso na yo ba benga le grand maïs na émission yango kaka lelo nde minga ba benga nga kuru yaka Papa Wemba mais grand maïs pena ba liboso sekeleti mangokoto mangokoto te mangokoto voilà sekele nde lingi bosembo boyebi kisa nezala nde mangokoto te mende mangokoto Papa Wemba lelo toyepa na yo oyebisa bana mboka Congo démocratique sekele ezali émission ndenge touti koloba Papa Wemba otuna ya yamu kuni boni yo bandi muziki tozali na projet kitoko na ndeko no Gabili Tabembo otiki ye projet bozali na ya Stokasi Boys oponi na ngambo ya Zaiko. C'est vrai que nazalaki na projet pena ya makasi pena te na ndeko na ngai Gabilita po Gabilita pe azalaki moko wa mayembi na kati ya groupe Stokasi Boys. Ezalaki orchestre na yete, ezalaki orchestre ya baninga mususu ya bandeko oyo bana ya Roberto Olden. Lokola Gabilita azalaki moninga na ngai tango bango babanda déjà ba répétition na bango kuna yende aye ko intéressé nga po ayebaki ke nga nalingi koyemba mingi yango wana nake nasalaka ka répétition bala mususu oyo ayena kenda nde ayikolangalanga eye kobanda nanga si lisolo aza ayikolangalanga ndenge ebanda nasi nabeta yango masolo mbala mingi oyebi yango tokotele mamingi pe na Zaikola ngalanga tete po mutuna na Zaikola ngalanga ekozala moko to mibale na Zaikola ngalanga mutiki Zaiko na tango wana succès za makasi tina yango eza nini wela nini ti lelo tubayeba te omele sika batu bazali mikakatano ezanga te mikakatano ya ndenge ya koloba na ndenge ya evangeli na ndenge ya kosolola pe lokola kosolola na biso ekokisamaki lisusu na baninga biso topréféraki tokende totika baninga mabe mingi ezalaki ngambo na biso mpo baninga bazolinga ke tosala likambo oyo ezalaki mpo na ntina ya lingoma na biso lokola tobenganaki eke toso bandaki deja kozwa mwameya na banituka na banini tozomona ke tozongisaka kozwa na biso na kati ya lingomba mwayesu te fo tozwaka biso moko yango wana esalaki ke lokola deja posa wana ekomaki makasi tolobi no biso tolongwa tosala oyo ya biso mpo tobana mpe kozwaka oyo ya biso moko Zaiko langalanga patrimoine national Zaiko langalanga patrimoine national rythme ya drum wana obino moko obengaka masini akauka nani akutisa yango po discussion za mingi masini akauka ezalaki touti Pointe Noire biso nyonso toza kozonga Brazzaville na mboka Congo Brazzaville po tozwa masuwa tozonga na Kisasa na butu ntango toza koya kaka ndenge mashine ya train ekenaka krakacha na kati na biso nyonso tozalaki nano bilenge oyo tolekaki na baformation lokola scoutisme lokola Xaverie. Alors na Xaverie mpe kuna ebeteli ya bambunda oyo ezalaki koakompagne bachant ya bascout ezalaki kaka ndenge wana na bayele wana nde drummer na biso na kombo ya Jean-Marie belobi makila mabe oyo nga napesaka kombo ya Mary Jo yende sekele banzobi nani apesaki kombo nga napesaka ye kombo ya Mary Jo meme kombo ya Pepe Feli nga napesa
même kombo ya langa ngamu na pesa ye moko aloba histoire bachangeaka te même kombo ya kavasha ngamu na pesa ntango tolongwe nde eloko wana Merijo aye koreproduire yango na caisse claire yango mpe oyo etikala libela tikino lelo badrumer nyonso mpona kosala cadence oyo ya sebene abetaka na ritme bolongo ezali po bokati ngambo mosusu lokole il suffit de coller ezalaki bongo na certification nene il suffit I institut S des savoirs I l'idéologie F pour la formation I des idoles institut des savoirs l'idéologie pour la formation des idoles bokanga libela sekele yango neza ko malembe o isifi baleka isifi sekele ya isifi yango ane sebi komi na ngamba ya isifi lukaki loko moko ya sika yesu na muziki mwa lokole nani wana lisusu ayi na lokole nani lokole tango président Mobutu tango wana alobi pour recourir à l'authenticité soko otali répertoire ntango wana bayembi mingi abanaki koyemba mpo banzima monoko mboka ebele ezala bafranco barochero balesimba banego succès banani ebanoko biso mpe tokontina kaka na mayele na biso toye kokanisa ti wana ngai nde monakanisaki nayokaka ke na bamboka tozalaka na eloko moko babengaka komo lokole ese servaka comme téléphone oyo basololaka nango po ndenge basololaka na morse oyebi morse kuna na bamboka base communikaka na lokole korokokoko kiki kroketo koko kidi kokoko kabi te tokabata instrument wana okotimonaka na miziki na biso yango tokabataki yango toti yango na kati ya isifi lokole isifi lokole toevolue nango makasi ti nayoka lokole ntango nga mpe tokabaya na baninga nga nakamati eloko na nga nakumbi yango na vivre la musique na isifi nano ntango bosali ba amazon nzembo wana eza leçon kopesa fidélité conjugale nayembeli kaka bolonga nanga nayembi mwa mpo omoni lokola biso tozali balanga nzembo oyemba ata mosu likambo yo ozokanisa yango ya lelo te mozokanisa likambo yango ya mbula tama oyo ekoya kuna oza kopesa deja babengaka yango mokano oza kolobela deja kia te tala na mbula tel makambo ekozala boye na boye nga nayembaki na kati ya amazon wana ezali kaka mpona kolakisa bolingo na ngai epai ya mama epuis naza kolaka ke tokende libela epuis naza kolakisa ye mwa bokoko na biso ndenge ezali donko nga nakei mokila yo okei nzela ya monyama bamama mingi mpe bakendaka peshe osali baprojection déjà à venir ndenge oza me nazali ko mpe avant bolongwa nano esalaka mete la vérité ozolobela kaka mwasi la vérité eza bosolo yango wana la vérité wana ezalaki kaka moninga moko Marie Thérèse Chikudi toza kosakana kaka kosakana ndenge ye kaka bilenge basakanaka na bango ti inspiration mpe yelinga nayembeli ye nalobi na ye ke oyo nazoloba na yo euti na likolo ya mbembo na ngai te kasi euti mpena na katikati mpena na ngai donc ezali verité oyo nalobi na yo développa pays botikali yo na bamavwela bozi nayoka lokole bobundi boye boyokani mpe te esalaka mbula moko mpe kaka yoka lokole esika bato bavandaka papa na ngai matata ezakaka te problème ezakaka te oyo koloba alobi osi boyokani te baale omona esali éclatement oyo akei nzela na ye oyo paketura omoni boye moyen te osali ya yo
viva la musique banani bazalaki kotindika yo sima pona sekele tolingaka polele papa oyo batango esi bobwebani kuna ide mpe komo ya no tomoni yo mpe kende osala yayo banani nazalaki na makanisi nanu ya kosala eloko na ngani na te nazalaki wana mpenza na makanisi wana mpenza te makanisi na nga mingi ezalaki lokola azali kolangalanga ezalaki eloko ya ngai makanisi na nga mingi ezokenda ngai bitelefo nazonga zaiko kasi baninga na ngai otovonaka na bango na quartier moko bango lokola batalaka ngai bamonaka nga ndenge nga nazali bayobi soki okosali kaka ndenge wana okonte so na biso te ndenge biso toza komona yo ndenge biso totalaka yo me oza na charisme moko ya kosanga te nga mpe na français babenga yango naïveté naza naïf nazomonake naza normal neti yo or ke katikati na nga naza na eloko moko ya koleka nga nazoyeba te alors naye kokamata décision oyo na lopoto balobaka abra le corps nakamati mpe toro nasimbi yango na baseke nango nga bimo lelo mpenza yo toro nga na kokwesa yo mpenza na se nazwi décision mpe nasali oyo ya ngai viva la musique bana 1977 alingi atala ata moko mibale nazalaki na pesho ya pesho nzambe asabe ngai nazalaki na edino ebola nzambe asabe ngai edino oyo azali ouais nazalaki na mikijo nzambe asabe ngai nazalaki na julmel nzambe asabe ngai nazalaki na kula mambo nzambe asabe ngai tala ndenge nzambe akendaka na makambo na ye alongoli oyo ya ngai mpenza bato papa wemba alongwa na ye zaiko te likambo ya zaiko akangamaka nango lokola se likambo nini akoya kotomboka komelanse président josarme yo totia lokola gérant makambo nini ezoleka kuna ata aza na oyo ayemi azongaka mpona nini o zaiko nalobaki yango awa te ezali lokola eloko na ngai zaiko kombo ya langalanga wana ngabo napesa kombo wana langa donc ti lelo na considéraka zaiko langalanga lokola eloko na ngai pasi ya zaiko ezalaka pasi mpe ya ngai mais l'homme propose, Dieu dispose. Et comme il a vu dans la musique, nous peut la ça au chance que akende kosuka kaka nzela po kuna bia liboso isi filo coller une année. Yoka lo coller une année. Yopo bandira yonga mboko. Mavwe la tikali kuna. Yopo le gine ngambu no mususu. Viva la musique. Tomoni pe mwa bilongi pe yasika. Tomoni Rigosta Syrian na base tozalaki na nani Maître Pinos Tacha Esperance Poli Aziza yo moko pe lokola na drum nani moto na libandi Ichari na lokole moto na libandi na Pacho Star viva la musique bandi répertoire à liboso bale bonge bale bonge bale Lili boza komona na sekele papa we malati bere papa we malaki ça moni passe faut le cabere bio za la page ah ouais papa yango eseli faut le bere so za la bere te oza la page te yo c'est na ngoboni ah bona na yeye couleur bele 4e primaire dezomona Viva musique en 77, ils ont la 4e année primaire. Dieu est grand. Répertoire, il y a des Balimbonge. C'est total, il y a un malamu Balimbonge, mère supérieure. La Kolingalanga est loué. Mabele Mokonzi. L'album, on a moni bazon s'appelle Nzembu Moko, Obetaka na Yoka Lokole. Amour souci. Jenny, ton visage est sur les sables. Souma Azazu. Deuxième vague. Il y a le répertoire qui va la musique qui change. Et il peut changer. Nani a Kotaki. Il peut changer. Voilà, ma Kester Baye. Ma Kester Baye, va venir accompagner un nègre comme sous bouillé. Et il y a un peu de pensa au Kafu. Baye, on a tout bibisi, Banzemo Lokola,
bafula betoko baekoti ya nzube bamwana molokai mwa banzema ndenge wana ekipe ese ebandi kozwa mpenza mwa nzela lango mosusu mpo ebandeli tozalaki kaka boye mais ntango wana bisikoyo ale vraiment tosi tovandi se mpenza nesise se ebandi kozwa mpenza place nango. Curieusement na répertoire wana nyonso toyoki ata nzembo ya rumba moko mpona nini te ntango wana rumba boye mpenza biso toza kosala rumba ebandi ekoti refrain mwa sakade moke nsima yoka sebene banzembo mingi ezalaka ndenge wana. bana mboka boyoki sekele 3e génération oyo bapapa oyo bakozwa zaiko banzembo na bango ezala ndenge wana na zaiko nandimi peteke rumbe kozala moko bi mibale bakumba moninga na bino akufaki boyembelaki ye ekolokonika yemba nandimi te eske etape eseyaki na ntango wana etape kaka alobilobi awa te rumba mpe na zaiko ezalaki te etape kaka alobilobi awa papa oyo bakei na ngambo ata bulei nazoyeba oyaki oyo okuta bamusicien na yo otikaki basali danse puku dendo ntango oyo ozalaki na ngambo ya Afrika influence no na viva la muzika ezalaki kaka to ezalaki na maboko ya moto mosusu te bato mingi bakonfondaka ntango wana ata ntango nakendeki mpo nasanga na ngai na kutu na ngai rochero tabule naza kozala soki lokola nasali répétition kuna ifo nayamba kasi baloba te balobi ke papa oyo bakimaki ekokima te tiki na ye viva la muzika eloko na yo moko oboti bongo okima ngo mwana yo moko oboti okima mwana na yo ata moto mwana ngo balobi akoma ngwalima okima ye aza mwana no moko te natikala kokima mota moko te mayele na ngai ezalaki nde ya koleka baninga nyonso oyo baza kokoka na ngai te mpo naza kosala nasali mpuna na afriza na ye mpe ifo nasala mpe na viva la musique nabeta concert na afriza kwa na type ka ba concert eza kosila na ba 1h30 du matin na aussi matula ngawa na ke na vis-à-vis concert ya viva la musique ekendaka ti 5h 6h du matin naza kotourne kaka ndenge wana yango wana makasi wana yango wana mwa stratégie wana nazalaka nango ti lelo. Pourquoi viva la musique esi misisa tomoni karawa muzika ebimi na pembeni Espérant Bipoli Jado le Cambodgien batie na pembeni baweli nini bango omoni esika bato bazalaka mpe nungunungu ezangaka te c'est vrai bango moko mpe balobaki no toza mpo na mibali mpe lokola ye te tomekana tosala mpe oyo ya biso bakendaki bango nyonso na bapauvre espérant na banaki baki esalaki kaka soki sanza mine obie mitano bango nyonso mpe bazongi lisusu eloko na bango moko bongo opekisa bango tokomi na 1980 babimi Bingo Yogo Janana soliste So Calmeri oyo mosusu ya mokuse nani 8 kilo batelanga stars oswana eyaki makasi lere touti na visa 80 ntango tozongi nde tozwi ba 8 kilo wana deja dindo yo basa kota depuis kala dindo tokendaki nde na poto dindo nde moto akendeki kozwa 8 kilo lokola azalaki soliste na bango na etuma na mwaka wana basoliste biso tokendaki bango poto batikali Rigo Star Jiva So Calmeri na Syriac batikali na poto na canal na yo nde okendaki na visa 80 ouais premier orchestre ya ba jeune premier orchestre ya ba jeune eke na poto eyaki Viva la musique premier orchestre ya ba jeune 1980 et toye kozwa ba 8 kilo mpe bavai na biso mwa mikolo nsima bake kosala langa star bake na baninga complicité ya Verkis Chiro na pauvre franco bango peut-être bafondateur ya langa star bango mpona nini mpona kofragilize bino to ndenge kaka mpona kofragilize ya viva la musique olembaki te tomoni opusani
Emene ya pas kendaki. Emene ya pas kendaki. Mais curieusement la publicité comme on l'a fait Emene. Biso toyoka matoi. La sécurité tongi polele. Balobi bato vivre la musique lokola bebe Emene ya za produit moko ya makasi. Mais na sadio ya biko zonga nanga. Ba bela seki Emene ya te pa imoko te. Emene ya azongeka yo moto oyo ngala landaka tipo nezaka tipo yo. Na keda la tipo yo moti na immeuble ya Verkis. Dit yo wa ici avec mon papa vraiment connu comme na yote dai awa na langa sar na trouver bonheur dai pour bazo sobe ya la kiti ya ndako na tu la est-ce que la kiti ya ndako ngoti le leza la moni va ba sikoye ba marai pe ba koti bundi permission ce soyez Victoria on est allé peut-être de Massia wala pesa la kaka ba fondateur ya Victoria pe kaka bango wana tangeli yo sekele Shiro Taulei qui a mwangana mateta Verkis na grand maître Lombo Makiaji ba fondateur ya Victoria pe kaka bango wana bazali ko utiliser qui a mwangana Verkis pour la ye ba ki ye apesa ka putu ba instrument ye branga na studio d'enregistrement bakabati nyonso basongeli lokola ye oro kezalaki complot ya bango sato wana grand mousquetaire tango wana mutu aye kotondola makambo nyonso mbula eseleki après Shiro Taulei ye nde mutu aye kotondola makambo nyonso ayebisika ileki ndenge tozalaka wana tozalaki kobeta yo bouton rouge kaka ndenge nzambe akofundaka makambo na ye bakoyemba okepoto na bane 81 au retour na yo ezalaki triomphal mais kuna obeti rumba yango mpe apamba te rumba rock oyembi album ya didose mokolo nini tokoka susu nzembulo wa matebu yoka mobali na yo akobelela yo yakaka turefele seko yakosakei Adrien Mobele Edibara papa alingi suku oyemba banzembo etali forme te ayemba proclamation ezalaki inspiration ya papa oyemba ye moko ou bien Niakos Adrien kovanda azovanda na biso elengi ekomokotela Adrien na elobeli na langage oyo ya biso ya ntango wana ya kimwa endovine nde akomi kosalaka mwa d'écriture moko na langage oyo ya biso ekomi complaire ekomi vraiment complaire quoi biso na baninga lokola bambenzu oyebi mbenzu boziana de tozokamata toza kolambaka yango kitoko toza kotia bamelode kitoko toza kofaçonne yango mpo ye aza kokoma yango na langage oyo biso tolobaka ya balabala ya kiyanke Jise Mugalo atunaki ngabo na yo na mbenzu boziana nani ayaki na Niakos kobana na milie ya Zaiko ti ndenge bokomi na biba la muzika Niakos Adrien Mobele aza mwana matonge ngai pe mwana matonge Adrien ye azalaki bongo na mwanda ngai na kandakanda lere tobandaki mwasi oyo ngai na ya na bala mpenza liboso aza leki ya Adrien mwasi oyo ngai na bala liboso ntango nano avant nabana makambo ya miziki nazalaki nano na makambo ya bale ya makolo ndembo ya football kulutu ya ye Adrien Jean Médard baza kobeta bale esika moko na ngai me ngai nazalaki entraîneur na mosusu mpe aza kobeta bale kitoko Jean Baudouin wana bandeko na ye Adrien ngai nazalaki beaucoup plus moninga na bango moninga ya Médard na Jean Baudouin Adrien azalaki lokola mwa leki na biso me lokola ye mwa kasa boye nde na makambo ya muziki na makambo ya Ebanzoya nde abandi se rapprocher un peu na ngai lere nalobi makambo ya viva la musique ngati sinatangi kombo na ye
bon bato oyo bazaki na ngala mo ebandeli kendo sala kaka mouvement na yo kaka qui entre autres aussi Adrien RPZ ko bima malgré tout yo alanda yo na milieu na musique tant yo sala na zaiko présence ne penza ezali penza apprécié pare boyemba mwa nzembu moko pe ya kobwatela imbwatela non Adrien tango wana nyoka longo azaki na moningane moka mwasi Marie-Thérèse Mboli ayasi akufa entre temps pe Marie-Thérèse Mboli azobimaka pe na Adrien azaki lokola mokanda na nga quartier naoya kolinga nabwakela ye mpokela te peut-être ezalaki baninga bato baza kobwaka mpokela me nga naza kobwaka mpokela wana te mpo nzembo yango ebima mwa melodie eyali mwana kelasi yo yemba na kati te mwana kelasi wana eza mbokela ya Adrien te wana kutu mpe nzembo pe ya nyoka longo te wana nzembo ya evoloko mpona kolakisa ndenge bapapa mosusu akendaka kotambolaka na bana mike papa aza na kati ya voiture mosala na esili classe ya bana emimi olie papa akenda ake kotelema pembeni esika ya sortie d'école ya bana ezalaka azokorompre bana na mbongo azobebisa bana mike ya basi sekele bimi nzembo wana tokolikia ezali mpona sisi ezali boyoka malamu mpe bolanda mpe biyano ndenge eza kozongisama bandeko tozali kokoba se na émission na biso setele papa wemba na bivala muzika tikali torekei yo kotikali na ngambo na yo nini mpenza ya pasi esalaki yo ntango emene ya kei oyo bazobenga les 12 apôtres pasi nini omonaki po remonte lisusu viva la muzika na bilenge mosusu bon pasi ya pasi mpena mpona alobaki motema pasi boye nakoki mpenza kolobela ngo na ndenge wana mpenza te omoni kaka motu soki bosi bovanda esika moko bosi bomeseni soki bokomokabwana ekosala kaka mwa pasi te moto kutu akufa na kutu esali pasi ti mikolo eleki okomobosani bongo kaka kokabwana oyo ya makambo ya mosala po nga akei pake akei mpe mpa na ye soki makambo eza kosimba c'est bien akopesi bato balobi totuna yo malamu mokolo bobetaka na mama ngebi it parade tomona marai abima na liputa nini esalema na vestiaire kuna marai ntango ayaki bilamba na ye ezalaki soki ya ndenge nini nayebi so te soki ndenge nga lobi te bilamba boye yo okomela bilamba ya boye te wana biso deja tosi tolati tokomi pembeni mpo tokende mpo tobima ye nzoko atikali na nsima atikali kokamata liputa soki ya copine na ye soki ya nini nde alati ale abimi na sa biso toyeba ezalaki mpe bi bon olata mpenza viva la musique c'est une école na domaine wana si wana ezalaki kaka stratégie na ye mingi mpe balobi soki totali na bana ya viva la musique numéro 1 oyo papa wemba kokobetela tolo atali kwa bino aza mpenza formateur moto aleka na ekole na ngai emene alobelaka yo soni mingi otelemi bobi mobimba na ngai mpe yango wana alata ayemba ye mpe alingaka te bamenase kulutu na ye malamu ye moko aloba na kulutu ne me moto mosusu te yo moni yango boye emene asalaki bambula oyo baredi basala na ngai te na kati ya viva la muzika te emene ayaki asali so mbula misato ya papa epiala mais redi ya misi asali mbula 18 ans mobima 18 ans ezali awa 18 ans eza awa te emene asala 18 ans naloba te emene ya papa redi ya misi bango na bastilo na banani basala 18 ans na kati ya viva la muzika tozokende malembe tokoma mpenza na viva la muzika oyo elongwaki kisasa eke nango poto papa wemba okokaki lisusu kisasa te okende kovanda no na poto to ndenge nini wana ekotaki na kati ya stratégie oyo ya ngai moko epuis ezalaki na makanisi oyo ya ngai ya banda kala
namilobaki ke carrière na ngai fonaki kosala ngo mpe su na poto e moninga moko ya mondele azalaki awa azalaki animateur na centre culturel français ye nde motu kutu aye susu kobeta mwa sete ya makasi na kati ya likambo yango alobi tetete awa ngai nazomona yo awa dimension na yo esi ekomi ya makasi mingi soki mpenza oye na mboka na ngai kuna ngai nakopesa yo mwa baadresse mwa banimero ya telefone ya bato oyo yo okoka kokende kokutana na bango kuna epuis chance mpe namoni bato baye kozwaka mponaka kobeta na festival moko kuna alobi atuka mbongo oyo bolingi bofutanga bofutanga mosusu mbongo wana te mbongo nyonso wana bokamata bofuta tike ya bato nyonso oyo bazali awa tokende koto. partir à un concert au stade du 24 novembre. Il y a Medium. On a deux fois. Betty Lelo, Betty Lobby. Medium. Ah, déjà, au Kaki Kaka. Si, mais regarde, j'ai un makanisi, j'ai un makanisi à Poto Kaka. J'ai un makanisi pour poursuivre la carrière dans la Poto. Pour commun à Poto, tout le monde philosophie changé.
banjo kota world music au percer mais na ngambo et pas aussi ki bana na yo tomoni liberté mo ekoti ozo facilité ko la grand maître commence à na mutumba il y a zo bimisa album et je n'ai yote et je n'ai kata ko yango komi na base makao mingi yango nde kwa yo zo banda ko tika banda ka yango nde ko to muteseki lokola epesa pe sous ce qui va la musique à moi succès sur ya makasi to bayoki répertoire ya Remy bayoki répertoire ya Stino bayoki se répertoire ya Gloria bayoki répertoire ya Papa Wemba bayoki répertoire yango tout wana mutezo sala izoko sala moi succès à vivre la musique. Je crois dans ça la politique à ma bête 30 ans de carrière vivre la musique à kaka yé moko mutu musu pembeni te yé moko sekele maela ngo yango wana batu bayeba. Oui, nakandisi que awa la vivre la musique eloko nango ya makasi ezali liberté d'expression. Eloko nango ya makasi awa ezali liberté d'expression. Tout le monde a dit que quand on a dit c'est normal. Ce qui m'a été. Ataba oyo nyoso moni bazala ce qui m'a zala kite. Est-ce que non oui baba. C'est qu'elle est. C'est normal. Nous allons voir la carte à liberté. Papa azali. Oimba na musique. Ce qui bilambe zate. Musique est limitée pour tomoni ungaro. Tomoni ba drôle de choses. Voilà tout ça ezaka. Tomoni ba blues ezala la bouton na sima. Voilà nyos ezali kaka démarche yanga artiste kaka pona ko faire rêver la mélomane. Et je crois que yango peut être ça la fierté ya biso ba Congolais à l'étranger. D'accord? Boyoki sekele Congolais na l'étranger ba reconnaître facilement na ila telinae. Papa Wemba. Tozonga moi sima moke. Zaïre Maroc na Lubumbashi. Concert. On a s'appelle Sabana Mboka en direct sur na licence de Zolani. Tomoni Papa Wemba Betty, Tomoni Nene. Ce qui a marqué les gens, c'est là qui va savoir que Moritaki. To emene ya cour oya zwaki na molokai akenda nango pe ya emene ezaki ya yete a defaki ko defama oya ngezaki ya ngai mo yo kasekele Roko oui ya about ya yo ya se ouais oyebaki ya defaki na baki le grand Mayas Papa Mbabi bala musique sur 30 ans et c'est ici 30 ans c'est ici Banda 77 si le lot tomoni bilongi ya ba musicien ndenge ata ba sang les quatre toko doit moi quelques têtes pe ba apport na bango na vivre la musique mutu lokola espérant yembeli wana na vivre la musique ozwa kango lisusu yembeli wana kati ya vivre la d'ailleurs on peut imiter quelqu'un mais on peut pas l'égaler. Yo ko kipo no koko kana na moto mais est-ce que ko kana na moto wana bon Nzambe asala ka moto na sengina et yembeli wana ya pauvre espérant jenga ka présence na micro tali musicien telemi penza bwa zoyemba lokola debaba kati ya vivre la musique apport na ye kana benga ye die kambaki wala nde kombo na ye nazalaki na orchestre moko ya mibale ezalaki korepete na village molokai ya moninga na nga moko basa akufa die kambaki wana debaba azalaki na orchestre wana mikolo nyonso barepetaka nga natalaka kaka debaba ti nasengi nzela epa moninga wana kombo na ye Koko Buche orchestre na yeza kombo Kanako Shipeke Bango. Ça peut taper na cabaret li. Oui, na cabaret li oto ya. Na lobino na sekele na mwana wana mi pesa ngai. Baya kana Derval te. Derval
bazaki lokola baninga bazokuta musika nga mingi nasepelaka mingi nde na debaba Nerval lokola ye moto azalaki kokoma banzembo apesaka debaba yembaka ye bon alobi ye mpe kaka fwaya nga naza kosepela mingi nde na debaba moto lokola Emeneya ndenge ayaki na Viva la Musica apport na ye Emeneya ayaki na eyembeli oyo ndenge ya koyeba koakompagne biso bapapa weti ye mpenza ayaki na eyembeli mpenza ya se ya kitoko ya elengi mai ya sika leki na yo oyo yo moko ozali koloba keno azalaki kokoma mpo na ngai kofi collaborateur na yo apport na ye na Viva la Musica apport na ye na kati ya Viva la Musica bato mingi bakansakaki Koffi Olomide azalaki musicien effectif azalaki musicien effectif te ye azalaki leki oyo ya ngai oyo naza kozala na ye oyo tosololaka makambo na biso mais lokola bandi kosepela na mosala oyo nga nasalaka soki mpe aye na village monoka bon de temps en temps azorepete na ye azozwa mwa petite formation na ye balobi marai ye azalaka omfuka micro eyembeli na ye wana il faut sentir que non musicien aza wana bon wana bino bato bazongomona ndenge wana azalaki chanteur normal ndenge ya bandenge nyonso azalaki kosala mpe mwa bacrobatie na ye oyo ndenge babipoli mpe babipoli mpe basalaka bango nyonso to balandaka evoloko azalaki mpe na eyembeli oyo bato bazalaki kosepela na yango kati ya Viva la Musica na kati ya Viva la Musica ekole moko so baza kobenga ngo na kati wana ezalika bachanteur oyo baza soki batelemi wana na tak ata papa oyo bayebi na ye te me ozoyeba no oyo eko libota ya Zakondo bango wana bazoyeba ekoma elokola bino lequatro na kati ya Zaiko te bon parce que ngai nalobaki awa ke na kati ya Viva la Musica liberté d'expression ezalaki soki batelemi dindo yo espérant Fafa de Molokai na kanisi na Kester Mineya so bango mine baza koyemba banzelu nsima sekele soki oza na tembe yoka nzembo ya Beloti yoka dikando omona libota wana ndenge bango bayemba nzembo papa yemba yembi na ye te yoka atankale ya Emeneya yoka yango bana mibali wana ndenge bayemba osekele toza koloba oyo esalama tokotonga mutu te tozoloba makambo ya solo mpo mokolo tokozwa ndeko mosusu aloba te ya solo ntango tozali koyemba wana eza lolenge papa wemba alobaki papa wemba bamusicien mpe mosusu bazali na Viva la Musica oyo des fois bino na baza na bao baimproductif mais présence n'est pas nécessaire parce que tant que musicien le rôle à bipoli na Viva la Musica les vingt mois balete amisi amika pangala ici non mais azalaki mal nécessaire bipoli azalaki un mal nécessaire ce qui azali en tout cas il faut vous sentir que bipoli na fulu azali bien qu'azalaki na ye compositeur ya banzembo ebele te azalaki mpe moyembi ya makasi mpenza te mais bipoli azalaki na animation moko ya makasi koleka makambo animation mpe na tacha l'élément lokola bajanana auti sifi ayepa na yo azongi sifi abimisi nzembo moko mwana suka ayeso epa na yo nzembo moko mpe kaka mare boss mal nécessaire lisusu janana azali mpe à peu près kaka mwa moke lokola ndenge bipoli azalaki mais bon moto na motu azalaki na mwa lolenge oyo ye nakoloba teke bango nyonso bakokanaki na yembeli bakokanaki na makambo te janana mpe ayaki na oyo ya ye mwa makambo mpe pour que Viva la Musica etombama ekenda likolo baike baza kotuna papa oyemba 30 ans oyo ya Viva la Musica botsa oyo nyonso ya mabe pembeni baza na posa bamona mpenza ekolo tolobi libota wana ya Zakondo
Ataba et Bakenda, Baza société, une bonne partie de la famille, vivre à la musique, ils sont ensemble. Ça fait ça au confiance. Et yo moko koluka mu porte anda koko ata boyi. Te ko ya pona nga papa mbate mais pour la public. La pesi organisation wana na Henri Wanya, na Jean-Pierre Yale, na maman moko komone Marie Laure Yaona. Bango basa tonde bato bazali basimbi organisation wana ya vivre là il y a 30 ans ya vivre la musique. Ti mbula oyo kende po esila. Tokoluka date oyo biso tokosala anniversaire wana. Soki toza otanga baport ya moto na moto oyo asala tina eyali. Papa Wemba tozaka na kati ya vivre la musique. Pour vivre la musique c'est Papa Wemba. Vivre la musique yango ebotitala ba racine ebele ba wenge musique. Victoria ezokende kende kaka. Papa Wemba. Bongo wende. Autaki na ngambo ya ndeko no Gabili. Ozi bongo wende. Makamba kozwa ya baninga otie. Ndakala. Bongo wende azalaki bongo petit ya quartier ya Matonge. Tant on a pas vivre la musique, na salaki busona no tour ya Matonge pona zoa ba musicien kaka na Matonge. Baninga na ye o bazalaki na ye sika moko ba lobite biso moko tukoya na bongo wende. Baninga na ye yote gaite lokola Pinos mutazalaki wana na chanteur moko me kaka po ya kotiaki tena mingi penga te bango nde bato bayaki na ye et puis grand frère na ye ayeko lobaki bino ye lokola longwaka awa akendaka bisika kuna na imo Congo to préféré akendaka nde kaka wana Matonge koya nyonso bongo nayaka na bibala muzika na ye koya mwa nsima moke pose aobanga le nouveau fils né. Wawa le nouveau fils né. Papa Wemba Obi Diambu na Pierre Pialanda batunibo babi Gloria ye azali koyemba lokola yo na orchestre moko kuna ejeva musique. Papa Wemba okokata esengote orchestre comme lokola image mususu aviva la musique olongoni Gloria boy orchestre kufi Gloria tango siko yepe aye na viva la musique oliepe a continuer koyemba lokola nga akomo yemba kande lokola Luciana. Tant que formateur. Oui, Papa Wemba mususu abimato. Tu étais au contraire. Au contraire. Mais bon, attends yo zo yeba longa Papa Wemba bon za la Papa Wemba te. Ne. Fani go so faire. Si comme solo soliso. Quand ye même solo ba génération. Siko babenga na ye non babenga na ye sala eza sekele suka makambo oh mais venons comprendre note saiko langa famille Adele non yango susu wana susu mutapanza wenge wana sunani ese tondi bango la motema bakoya koloba nani asalaka nini. Le non-dit de la musique congolaise, c'est qu'elle est. Nzembo wana pesa ya ye, solo wana to ezala peka ya ye. Suka va faire tout, c'est qu'elle est. Banakin, c'est qu'elle est le sous ye, pangeri putukiri, bikeri bihiri toujours. Ebi kenadie. Chaque jeudi, Rolanda c'est qu'elle est, suka va faire. Malembe to comme kende vraiment la suka émission na biso Papa Wemba viva la musique Papa Wemba makila ya zaiko to ko le mona malembe bana na bino moko baza koyemba epa na yo pe bayembi baza epa na ngala na zimo yembi na te ti si bona na zimo yembi te peut-être oya ko bima sima mais ti si kana bona na zimo yembi te koyoka mwana bozi Abel Benz mwana evolo tata na bango penza mongongo bazwina motu kaka oyo azwa mongongo ya papa na ye eza kaka lola mwana lola nde soki koyemba so okangi miso okoki kobosana okansake wana dindo yo goyebia bobi
mais oyo basusu wana bazwa mpena biyembeli oyo ya bapapa na bango te meme ndenge bapapa na bango bazali bazwi yango mpena te mpona nini te papa Wemba osala répertoire moko ezala kaka banzembo ya papa Wemba remix te o ndenge eza mpenza babongola te sente ekota te kaka ndenge nandimi te ke so tokoti ata na ndako tokozwa ata lo moko mpenza kaka papa Wemba banda viva la muzika ti lelo ezali non mpona kokisa nyonso tu wana lokuta mabe te nakozala nango nyonso te mpo ezali éparpillé mosusu natika na ndako ya poto mosusu ezali awa donc ezali epanzani viva la muzika eza lisolo molai bakulutu baleki oyo tokomaki kobenga viva la muzika oyo ela poto tikali kuna awa oyo kosala nouvelle écriture epesi bato espoir si tomoni ba nouvelle écriture babandi kobenda na lisusu tomoni first class mpe bimaki elimo sikoyo oyo toyei kokuta bana malongi olembi te bana malongi nalemba ndenge mpo eza mosala malongi okomi su sango mokonzi tata malongi nga aza chrétien catholique ti yango tokie nango kaka na makambo ya bakatholike tozopesa bana nano mateya ti basi bazwaki bateme na bango sikoyo tikali nde baza nangomela premier communion ngambo mosusu tozomona mpe babini c'est pas la première fois badanseuse bazala viva la musique na c'est baseria badanseuse basi bazala tomonaka déjà eza nao likambo ya sika te na viva la musique bandeko batali tokomi mpenza na suka ya émission na biso sekele tolobeli nyonso ya viva la musique te oyo yali émission ya yambo tolobeli bapoint ya ndenge viva la musique ezalaki banani bazalaki kuna bayembi nini nani asalaki nini na viva la muzika nani ayaki na nini te tomoni ye moko mokolo viva la muzika kolo idéologie chef coutumier papa Wemba le grand mayas le nkuru musée aza multiforme moye tosisa kobenga bakombo nyonso babengaka ye eza te bongo totondi yo botondi mingi papa Wemba le grand mayas nayambi biso mpa na yo esengo na biso sekele esalama mpe tobombana nango na kati ya motema talobi misie nakumbi bino epai moto ayembaki sekele ayembeli bino mpe sekele nakolikia tokotondo bayebanso basungaki biso mpo te émission oyo eleka na ndenge elongo bani David Nsala azali na kamera ebongo papa Wemba nde boucle émission na biso na sekele oyo bato nyonso bazozila émission sekele eyende kotondola mpenza oyo mpenza ebombana na kati ya motema sekele ya su te o soko so obimisi yango esalama mpona mpe bato mibale mpe te esalamaka mpona moto moko soki bato mibale bakomono balikambo moko seke eza su sekele su te vraiment nasengi bato oyo basali émission oyo napesi bango mingi merci e kocontinue kosalaka biso baémission ya boye mpo bato bayeba mpenza ndenge nini ezalaka nini balobaka ndenge nini bazalaki kovanda ndenge nini bazalaki kosolola mwa moke oyo nakoya koyebisa bino yango nayebisi bino na émission ya lelo nakanisi mbala ya nsima tokozwa mpe susu mwa ntango lisusu ya kosolola makambo ya ndenge mosusu ciao